Bonsoir à vous, très chers internautes. Comme toujours, je suis très heureuse de vous retrouver pour l'émission La Vidéo de Maman. Nous sommes toujours là pour faire plaisir à tous nos abonnés. Et si vous n'êtes pas encore abonné, c'est le moment. Je vous invite à vous abonner massivement. Vous serez jamais déçus. Et voilà, aujourd'hui, il y a une triste nouvelle déjà établie dans le monde entier. Vous avez décidé à Maman la mission chapeau à artiste comédienne au Koyebaki, c'est mingi de ma pièce naïe donc total trop cool na Maman chapeau et nous autres aussi à passer les années naïe à Tibito pour moi passer ma casse na il y a des rapportants sur un artiste vraiment élevé pour Koyeba maman à nous sur les jusqu'à ce que Maman la mission et un grand bonjour à mon boss papa Michel Chapeau et maman Julie notre maman Joseph Chapeau et notre chapeau à toute la famille Chapeau un grand bonjour donc merci Nabino et voilà tout ça déjà un artiste de Nabiso Awa Nene Boutaïwa c'est ça donc toujours ma pièce de l'eau à Sala le monde voyez bien sûr bana poto bana partout dans le monde donc au monde a déjà beaucoup reconnaître naie donc tout est à vraiment la résidence ya Maman Chapeau ici matanga ezali donc par rapport à qu'est-ce que vous allez connaître. Merci maman. Toza vraiment na mawa ande malo baté toza la mawa batala. Motata la rouge à lèvres té ata la crayon té pour ezala mo lokoté. Beaucoup plus ces cœur mawa o mugaza nango auto perdre le roi icône ba oba ya mboka na biso. Misisa et dis-moi c'est-à-dire ndenge maman ma passe à la Nigeria ndenge Chapeau na kati Congo azali. Donc c'est-à-dire toza vraiment na mawa qu'est-ce qui se passe là quand ndenge baso dernier ba comédie ba rigueur na ndenge mabeke ba comédie ba commission en place à tapage tout ça consort donc eza vraiment loisir on est à makambo c'est tout le bilan mambo za très vraiment merci beaucoup pour la réponse bonjour à Fanny Manioka depuis Canada à Bobikala et maman Elise Bikala bambote na bino toujours on a pour la time qui va sango par rapport à la internet on est ba news sur l'écran ba live ndenge sur le public awa na matanga ya Maman Chapeau comme na monde tapage l'artiste comédie ba zoya comme conférence comme non on comprend pas ça va pas et nana ko banda Maman Chapeau final la télé wana abando compter ba cagnotte ba tout le monde azaki ce qui comédien na mutuka na matanga wana comme tapage mais ça moyen de transport et ça logique azana mutuka na ye a fois ya matanga chaque jour tika carburant na ya zo ya matanga tapage par rapport à quoi mais en plus et là on a bande ko ba comprendre ba on Maman Chapeau ko mutu mo ando le kanzela fu Maman Chapeau star quand tu dois parler Maman Chapeau 48 ans ya carrière c'est pas facile azasta papa même makufa na matongo to mona ba kermesse salama to mona bato bazo ba stand bazo teka oui ça c'est que bato ba osoma ba no teka bana mawate bana souci bien sûr moi il y a pas maté solo so teka mangala ba réseaux sociaux que ba artiste ba faire non so bazo ya o ba billement mo ko pas des habillement on a raison la santé le maki ba habillement yango na lobi azasta batiko produit ba rigueur pona bilamba kolata Maman Chapeau ndenge azata mutalati mini aye mata Maman Chapeau azasta comment dit on capacité de pour le roi place à foutre là qui place à foutre place les lions tout le monde a grandeur c'est ça merci beaucoup déjà je vous rappelle que je suis avec l'artiste nous allons à tout le Blanco avec tant de Maman Chapeau parmi les icônes de notre pays donc Marocain naingina yeba esi biso ke awawa bino artiste nous abattu bikaka masse mais comment ça fait na matanga Maman Chapeau à part la page sur avec hier bitum ezalaki te bitum ezalaki te Audrey azana groupe sensible a mankaki Maman epela pourquoi parce que Maman epela télé mais on le retourne barat ke aza star va honorer ba pese valeur na ye c'est-à-dire groupe sans souci moki mobimba o bakitu ba yebi o passe ba batele ba di Maman Chapeau bi azala wana ba kokotela ye banderole ya pamba te donc c'est-à-dire faut ba chango ezala badge le logo ba kufela kilobi yango wana Maman epela lobi faut ba cha badge donc c'est un peu ça le logo ba kufela ki yango ba kufela bango te ko bitumbanité Maman epela pe alobi mabete Maman oui azali na raison parce que to luka comment ni to luka kutu te Maman Chapeau ko to le logo te to mona ka mambo esala ko to sabalo
koloba mpona mama Chako totale na bateva ba noir et blanc bateva biso bakala likosi onga na bino toyebi donc ntango eyebanda boye tala mama moto obandolo bebele te fane tomona ba art minene ezosalama donc c'est peu ça mais ekoétonne batelespectateur na biso tandis que likambo eza likambo ya lisolo eza lisolo entre bato par rapport na makambo ya bato na mama Chako na niveau ekoma ke bato bayokaka babebanaki boye amanyamaki mama Chako nayebi te soki ngo loko moko esalaki pardon mame pela oloko moko elekaki bamama na biso yango saliki okai amake te odo amake kaka po odo alobi fale mpa mame pela akata bamerole wana eloko balelika yango wana bato babalusa te bakomisa ngo nde mosu te batutu bamonaki bandeki koleka direct eza lokwa totunaki théâtre te toye tomonte totie te elekaki direct mame pela olobi orgueil bakokitisa banderole wana bakotina mama Chako te eza na niveau na ye te ngai kutu motu naa na carrière lokwa mama Chako te nasali kombo lokwa mama Chako te nasali anniversaire monene nasali batch natiaka po bato basigne na suka yango bapasoli ebongo motu okwa mama Chako bazwa kaka banderole kaka oyo batiela oka motu moboyeka non eza logique. Merci beaucoup. Par rapport à l'organisation, nous avons besoin de Kendele. On dit qu'il y a déjà la résidence et Mama Chako. C'est un programme pour moi, ils ont programme Kalate, na moni nde dans son nom on a déjà na moi maman Marlène ba ba mo bébé c'est-à-dire déjà programme de titre ma ko aller na moni programme déjà programme ko parce que Mama Chako ça qui était kana na lo ba kana fait maman programme bi mambili ngam ngati le faut pas sala ngo molo malembe malambe okitoka pe ba pesi public parce que public tout ezozela Mama Chako akobima mokolo nini parce que monde entier batebele basala bakina bakoya ya kopaya matanga Mama Chako alors eza facile te bakoya vraiment donc simple. Vraiment, merci beaucoup. Un grand bonjour à Tansi et j'espère que cette émission fait plaisir aussi à ma tante chérie Ethel qui va chic depuis Suisse. Je suis toujours ici avec l'artiste Menazo Yoka. Dans la mission, on va raconter que les gens trop dans les réseaux sociaux que l'artiste va déclarer son monument pour la Mama Chako. L'évolution, il y a un monument qui est un monument. L'artiste vous doit déclarer monument. Nous allons dire maman monument les deux ans. Parce que Mama Chako fait une autre morgue. Ah, on a qualité. Bana toche Mama Chako na morgue ngana eka sunelo. Parce que eza comme ça zo les cas on comme te mesuki. Otala ba direct mo bande uso sana ba poto par-ci par-là. Passer la biso direct. Ba ebisa biso Mama Chako ba kotia monument na ye wa. Et non que l'artiste va comme ça en place à fête, l'artiste va pour là, ba mona place ba capacité. On a besoin de monter. Mama Chako asale belé, Mama Chako quand na zo ba lelo oyo, so vraiment ne makambo mezalelaka. Am tumo lelo to lele apa sa fukila. Adam tumo ne sango yaki wana Mama Chako kufi bubo sura ba pesi no place. Oui, toi na to ebi ke toza na pandémie malade déjà. Mais ne be toza pandémie be saka. On fait pas de ce cadre moko ya bien. Pour ça respecter à eux ils ont mérité pour la Mama Chako ba tcheli biso wana. Ba kata biso ta ba air. Ke boko bando ya 7h ti ata 20h bo panzali pour la Mama Chako. Bravo. Mais kaka awa, place kaka futela ki. Place kaka azaleli donc ça va passer. Vraiment, merci beaucoup déjà pour la réponse et je crois qu'on est déjà vers la fin de notre émission. Évitez-moi de la faire message nous repose à la bateau, nous sommes la télévision, pas dans le monde entier, message que vous avez avec quelqu'un. Donc merci na bafanya nyonso to bolinga nene botai liste lokola liste on a profité pe bo s'abonner vraiment na liste lokola liste officielle TV bo s'abonner vraiment na liste lokola liste officielle TV vraiment vous m'envoyer ça wana vous aka pona ba acheter donc conseil za tozo le Mama Chako to yo ka baloba ki basala kite parce que to wana mawa muta kokola ta ko ba mulaya te pe boté te ma pe na mawa te ayeka pas ça la pour soi même oh pas là ti boye ana mawa makasi on etinga na mawa makasi on atia pour jouer na Mama Chako na so pour tout jouer na te mais na so pour fan na na ba conseil avantage bien on a rapport dans qui conseil mais pas si pesa rapport na tourna qui na été c'est-à-dire quelque part na ça la passe de non bateke non na morté ma wezali donc bon tenir vraiment ba comédie rigueur te bon bimisa la biso mambo ça très important oh lelo so ba tusu ba yo ke o sape bango bien ba tout ça matin motema po ba c'est la biso ko ko za pede mutaleki à Mama Chako azaki. Et voilà, très chers abonnés, nous sommes arrivés à la fin. Merci à vous d'être connectés. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.